Bonjour la famille, les Parisiens, journal Otoyebi na poto, baoba bengaka, ba fingaka fait rigola local, les Parisiens, ya Paris, na France, bazako lobela fait rigola. Et puis, à ma grande surprise, et loko zako lekelanga, ba tu as fait répondre bango eza normal baza ba tout ele yango to loté ba salele yango ba émission te eza normal soki ezalaki côté kuna soki ezalaki fali nde sango lelo asali émission nde mutu lokola soki a manix soki nani manix wana ayeko loba ko dénigrer batu na Congo lelo na lingina la kisabino na ngina lobe la bino likambo moko boye et puis ko yebi sabino surtout que mutu lokola ko fiolo mide na ba année 2000 alika na ba TFI ba chaîne ya France penza o mindele batalaka pona bango c'est normal mais un monsieur ne balobaka kokola na vie ya bien kokola na bonne vie eza vraiment chance eza pe éducation ezo konté na vie ya bato les parisiens au moins mutu lokola fere alobeli yango te azolobe azo tout elango peto lote adidas e concert na ye ekozala double na histoire ya musique ya Congo le deuxième musicien ko beta double concert deuxième musicien ko beta double concert na lobi DT DT ya lelo lobi après je mousus o eza double après wera na musique ya Congo après wera son ko beta double lelo na lobi e komi fere gola moi na pe ya wera son double mais azo lobela makambo ya didans te azo lobela makambo ya les parisiens te pona ye bazom azomo nango c'est normal. Mais ba misusu kaka ko beta concert moko ezalaki ya Bercy batu balala kite batu bamelaki maite c'est comme si ezalaki après journée wana bako panza bako tumba soki bazini ba Bercy wana mais ti lelo Bercy zaka kawana actualité ngo pe esila mais lelo to komi komona ke kaya fe rigola kaya bagolwa pona bango bazozo wango neti eloko moko ya mystère été eza lokwa spécialité eza makambo moko normal c'est ce que naza ko féliciter sika faire gola na équipe mobimba ko mona été pona bango basale ya poto ezolobela bango eloko te parce que baza sûr que soki bakota sale nyoso bakokota sale nyoso o faire ya kokota akobeta yango bien akotika bilembo na basale wana akoyemba miziki ya blé bien akosala ba surprise akoperformer bien makasi et puis soki tokebite akosala ba créativité asikape na ba makambo wana ce qui n'est pas fait ce qui n'est pas juste ce qui n'est pas normal aussi na mutu lokola fali akosala yango te ye soki mukolo basala émission na BBC batu basala c'est comme si et comme la fête du monde mais tala les parisiens faire écoute azoke nakokende kolobela yango azoki pete pona ye c'est normal donc faire azo vivre neti bourgeois moko boye neti parisien ya kala mais fali pona ye eloko so kokende kaka poto il faut asa a pénaliser batu donc comportement ya kokola ya kokolela ezo eza ko se manifester na kati ya ba musicien mibale wana bandeko na nga ba aventure oyo bawari bazo sala lelo na makambo ya miziki en tout cas ezo lekelanga mingi parce que ba vrai amoureux ya miziki ba vrai melomani ya miziki bayebi nani aza bien nani aza kolukisa nani aza ko nini ko donc nayebi ti so na ko utiliser mo nini faire gola aza musicien complet sale wana ezala ba les parisiens ba journaux nyonso bakolobela fere ba chaîne nyonso ya télévision bakolobela fere soki bakena ba sale investigation ya privé ya secret batali ba performance o fere gola salaka baza obligé kolobela ye parce que makambo fere azosala na musique fali akotikala kosala yango te nano asala pe yango te ndenge nalobaki na émission mosusu ata soki basali nini tomati tokiti fere aokokanga misu ayembi makambo nyonso ya fali epui akorige yango mais fali ekozwa ye temps na epui je ne passe pas ke akosalaka makambo oyo fere asi asala na miziki akosalaka yango te fali aoki kobeta concert ata 50
mais na katia ko ser 50 wana moko ya ouf e kozalate fali oko beta ba album 50 album ata moko ya ouf e kozalate mais feri oko beta concert 10 metamos 8 e kozala ba concert oyo e kotikala feri oko beta album 4 mais album na 3 wanta mos e kotikala tozana ba preview on album o ya nini ya Dynasty volume 1 eza eloko moko mutoyi ko tiela blagite so bozi album mususu o nini ya boîte noire jamais mutoyi ko lobela ko diskite na makambo wana bozi baba album na liboso baba nini sans interdit banzembo eza kuna fali akoka jamais ko interpréter banzembo wana previa neke fali ye moko na motema ayebi kie fali kie erie ki fe rigola ayebi yango tre bien nani aza fe rigola paske bakutana bayemba place moko na koyemba na bango wana fali ayebaki kie fere paske fere aza na posa koyeba kie fali te paske ye deja banda musique akenda poto ava fali akota ba orchestre mnene ava fali akota studio ya malonga ava fali abimisa nzembo internationalement ava fali popa eriti fe fe regola wana abimisa makambo bele ava fali wana muto ko diskite nango azate kisika nani nde aza guide ba place nyoso oyo fere azoleka fali nano alekate Adidas ni bale oyo fali nano akota kuna te ba anine arena oyo nini a Geneve fali nano akota kuna te me ba oyo nyoso fali abeti ezala Ovo Arena ezala U Arena ba congolais deja babeta kuna avaye mais sika fera zokende nano ndakukutu ezana na kusila te donc muto atamoko te abeta kuna ezaye ozala muto ali bosako devierger sa lewana donc ba nani ya mukolo makamba ki ya mukolo ezomona na lelo er fera lobaka naza ya yana bango naza kulutu na bango aza kolobango avec raison kote ba chant côté performance, côté ba créativité, aleki fali na musika. Côté koyemba, côté ba nzembo, aleki fali na musika. Fali à part lokuta, à part ko créer ba division, à part ko zala na biloko moko ya songi songi, akozala na loko te. Même côté kolata, bolata, botala akoutrement ya fali poupa. Akoutrement eza dignité, akoutrement ya fali eza na respecté, akoutrement ya fali ezo respect respecté bana na yete. Soit disant que azako futi azako futa banze busoki 10,000 bafti nani oyo ba vesa azo bakisa zero likolo nango ayebi bien que azo bakisa zero mutu lokola mundibu akotia akobakisa na pe zero parce que aza mwana bango bazako lia sima ya fali soki bango ba lobby contraire ya fali bakozanga vi na bango kosila alors il faut ba bakisa ba kokosa kosabatu mais realité eza boye muto kende kofuta nzembo oyo koyebana ekoyoka na kati après 2 ans après 3 ans après 1 an botana ba nzembo oyo bato bayembaka nzembo lokola jugement même meilleure chemise er bato basombi nzembo wana ba nzembo wana eza koexister tine lo bato baza koyoka yango sika nani muto akoteka nzembo share entre fali na feri fali aza muto ya kosaleka aza muto ya ba distraction depuis aza kolobela makambo ya mbongo soto bandi kokota sika na kati ya ba réalité ya mbongo aza nanu locataire aza locataire aza muto aza ko villa ya pamba na toke ataso na pote eza pasi akene na Congo villa ya pamba na Congo eza te eloko ya malonga eza te me feri aza kotonga na ba mbongo ye aza kolobela na télévision te azotonga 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 nao muto aza kolobela makambo ya ba mbongo mais eloko tomonaka a part montre eza te a part montre na kolakisa panzi polele na bananini na ba télévision eloko mosusu eza te me fere azobomba nzoto me mbongo azako tutela tolo te azolobaloba te me tozomona ba immeuble ezomata nani mutu ya valeur donc mpona fali telema ke akomisi robino mundibu lokola mwana mwasi akomi kolatise ba robe ba tala bino bato bokendeke pembeni ya fali omoni vesa koma lokola mwana mwasi vesa chiluzalaka lokola mwana mwasi komportema na ye bajisma na ye babeta ye 12 na yu arena nana soki nana buduga ye moko aliaki kolela lelawa babeta ye 12 me mwaye alongo eza te paske aza na banyongo makambo basala ye soki alongo ye bakobanda kobimisa ngo na reseau sociau
makambu ba sala ye ayebi bien que soki asali moi erreur akozala bako sekaye mingi bako exposeye makasi yango moni vesa azo kangama parce que ayebi que soki asali erreur bako komisa ye nati lokole ya mibali. Soki asali erreur bako komisa ye soki nani mususu wana ya mi Patricia soki pati soki nani Patricia wana. Soki vesa sali erreur ayebi que bako sopaye makasi yango boza komona azo kangama me ye moko moteme za sukuna te azakuna kaka kinzoto nzoto ngamu tunabino Gilmas boyebi ba verito na za koloba donc les parisiens esali nango makambu eza la nango likambu ya kokamwa te eza makambu eyaka nango soki mtu azana mupepe na ye mupepe aza mtu azana mupepe na ye tana ye soki tana ye epesi ke komi tana ye boko changer yango te ata soki bo falsifier histoire lelo ekomi tango ya fere na minute oyo ba miso bata kolobela mingi na réseaux sociaux bakomi 4 kaka na Congo eza fali fere inos bina kofiolomide 4 musiciens wana te batikali na carré donc nakati na carré mibale eza na mibale baza ba adversaire mais moko azondi ma défaite te kaza kosila mutu wana aza fali ipupa tokomi na tangu ya fere gola muta kuboya makambo wana azati fere makambo azo sala ezo surprendre bato depuis stade de martyr ti lelo bato bachaki tembe na makambo ya Adidas parce que publicité za la kite bazolo ba da 2 mois kosimba ti da 2 mois ateki plus de 13,000 billets kaka ya sale moko awa tozo kene na ba a peu près ba sold out ya ba sale nyoso mibale ya ba date nyoso mibale oya ko ndimelanga atia ba j'aime ba like ba commentaire soki o s'abonner te oza motema mabe ngam tuna bino noko muyomba ya batoto yote bye.